Sibalandia, Balandia, émission Le Meilleur de la RDC. Meilleur. Il est temps d'identifier Moutounos au travers Yaba Atenaye, au travers Yamalobana. Valeur Nini, Yatisekedi, Oyo Eza, le lot, Belice Sanga Kolobake, Valeur Moko, Oyo Tisekedi Azaki Nangonga, Belice Sanga Nazanango. Tu t'appelles comment? Comment s'appelle notre président? Vegeta. Papa. Umbala Kabila. Pour place aux Ali, au bandit comme tout n'a qu'un n'y a pas si mal. Yo l'ingé n'y a pas si mal. Ma belle yo mon posa la que pesa kamingi koleka. Malam osa li la kamboka. C'est ça l'inconvénient ya Congolais. Allié. Balessier, nani atindi. Yo lingi nani atina. Manke kofinga. Kosilikate tango koyoka batangi boyo batangi oyo. Je ne suis pas là pour Kamoko. Je suis là pour tout le monde. Merci Balandia, émission meilleure de la RDC. Merci ba internautes. Ya mokili mobimba. Merci. Ba yenyo so bazozo abiso na 3W. congolocolenews.net. Voilà, toye lisusu pour na kopé sabino ba info na katia émission meilleure de la RDC. Oyo toye bisaka bino ke bisika information ezali bisope tozali. Awo toza na kati ya lopango munene ya 5, voilà. Toza awa na kati ya lopango munene ya Inter Diocesain na commune ya Gombe. Bisika wapi Senko asalelaka makambu na ye nyonso. Toye kosala nini asango balobi boya boyoka tolingi toloba. Basango balingi baloba. Alors na yebite eloko nini basango balingi baloba. Balingi bateka mboka. Balingi bapelisa moto na mboka to basango balingi baloba nini. Toko tana kati toyoka abeshole. Na micro na biso tozo kota Elisa Mosani na malamu na kori ya Saint-Sylvestre na babenga asusu anizema para sinto ezalaki na boku makambo sengele kikosalema tokwa na bamesie ya ekrispation makambo ya fonctionnaire politique ya baexile liberté d'expression mongo na bongo etiskoko baza komona te kino lelo makambo eza kokenda liboso mpenza mpe baza kobanga te. Donc, comme on a l'élection, le climat où les alliés pour faire sans élate, l'élection ça les malades. Mais puisque pour payer, les alliés pour l'endanamant, moi, on a l'ingé, à basa comme on a des coopérations quand il y a pays école, on a mis son école à papaya, école à papaya, communauté internationale, la micologue, peuple congolais a intérêt de tout simple, on a mis son nom, on a mis son nom, on a mis son nom, on a mis son solution est jouable, merci. Awa to monde comment on a l'occasion l'attention les ali malheureusement na kati attention ango mi be comme sus me joigne na kati ya na kanda wana mingi penza e sali sus mabe na bana mboka avec na bakumu ba chômeur bisu mako me pona uza visa pona makambo ya économie ya culture ba musicien comment ngambo coopération technique belge awa coopération bilatérale ya il y a une nouvelle situation qui s'est soutenue. Ils allaient retomber pour la population. Awa va réduire le vol à Bruxelles en live. Ici, je ne sais pas si nous avons fait ça. Awa va gouverner une conférence à Genève et pas à Pays. Ils allaient localiser ici pour le Congo. Et puis, ce qu'on a dit, il y a solo. Par revendication politique, il y a des pays qui ont été en train de se faire. Mais on a besoin de la peine de sécurité. Pour nous, c'est que c'est un bon endroit
population a nous nébati comme moins de Christo et assez puis et la tradition est là. Pandina biso toyebisaka bino ke bisika information ezalinde bisika biso tozali. Etikali kaka yo. Bomba kaya yo ha, zala na ngona se epi sima ya ndako. Me pona batu oyo bayebi valeur na biso bazo benga biso numero ezawana po biso musala na biso yango. Etolinga yango mingi. Ba ponela biso yango. Bo pesa biso yango pe biso to yeko lingango koleka bino bisika nyonso information ezali bisika nyonso information ekozalande bisika tokozala e bongo na oyo etali machine a voter mwana mboka la bechole alobaki nini bolanda ye lisusu na likambo ya machine a voter moni moni tisi koyo na no moyo kali kokoti te ningongo ya bato baebandali kokoya mashine yango ezali kaka kokola ti na munamboka kore epai basalaki mashine bamoko mpe bazali koloba makambo ezali koasure te yango wana baepiskopo bazongeli composition na bango balobi mpona kokata likambo oyo epai mosusu ezali na bato baza kobanga tricherie baepai mosusu ezali na bato balobi te eza malamu mpona ezali kaka mpona koimprime bango alo malamu bato oyo bazali kobanga tricherie baluka mpe baespere na bango oyo bakolakisa te na mashine oyo soki osali ya kotala posibilité ya kotriche ezali boye posibilité ya kotriche na makambo tene informatique bato ya bakongole ata mai na koyeba te bato oyo balobi ezalika mashine ya kote bakolobaka na lisanga bato ya mayele finalema boyokani bokoyo kobima na kopesa ndakisa oyo kokoma na ndakisa babimo oyo nyonso ezali kokokana na nzela mibeko te ezala pemeni oyo yoke okosalema mpo oyo kogaranti ke tricherie ezala te ekokosalema soki boyokani bimi mpomo malamu soki boyokani ezali te wana baepiskopo balobaki wa deja na mokanda liboso soki boyokani ezali te ezali malamu te ya kokende na baelektio nana mashine oyo pamba te wana deja bato mingi na motu na bango ezali mpona kotriche eza malamu te balandi na biso boza na kati ya kolanda elongo na biso wana tolingaka mingi kolobisa bilili mpo biso soki tolobi bolobaka alobaka tro sikoyo oyo olingi toloba nini toloba te meilleur de la RDC tosali yango eza mpona koinforme bino bozala à la page avec l'actualité oyo etali nationalité oyo bato bazolobela mingi na kati ya mboka na biso ba double nationalité la bechole alobaki nini baepiskopo balobeli mpe makambo oyo etali double nationalité boza kolanza mikolo oyo na ba réseau sociaux na mpona bakandida oyo asongolo aza kongole te paka aza kongole te episkopo balobi soki tosali tokeba te ekoriske débat oyo riske mpe madiso na batension ya baidentité ya batribi ya epapaso babi te mboni bolobi te moto wana aza kongole te mwana na biso akolepa na biso mpe baepiskopo balobi barapele balobi motu moko aza na likolo ya mibeko te mibeko esengeli kozala aplike na bato banso ndenge moko c'est-à-dire soki balobi balanda logique ya moratoire ezala mpe mpona bato wanso soki balobi balanda logique ya lettre ya article 10 ya constitution ezala mpe mpona bato nyonso oyo baza na double nationalité bampona kaka te mpona baintérêt politique merci balandi na biso merci ba meilleur de la RDC c'était l'émission meilleure de la RDC présentée par votre humble serviteur Costa Kazadi mwana musala na bino musala na biso ya ngwana tokoloba lisusu nini tokutana mbala ya nsima parce que tozali wana mpona koinforme bino bai merci balandi ya émission le meilleur de la RDC il est temps d'identifier mutu nyonso au travers ya baacte na ye au travers ya maloba na ye valeur nini ya tshisekedi oyo eza lelo belise esanga koloba ke valeur moko oyo tshisekedi azalaki nango nga belise esanga naza nango etappele koma
s'appelle notre président. Bétita. Papa. Mbala Kabila. Pour place aux alliés, au bandit comité, on a qui n'a ni asa simana. Yo lingi n'a ni asa la simana. Ma belle yo moko sala ke pesa ka mingi koleka. Mala mo sali la kamboka. C'est ça inconvénient ya congolais. Allié, balessier, nani atindi. Yo lingi nani atinda. OK, au fin. Ko silikate tango koyoka batangi boyo batangi oyo. Je ne suis pas là pour kamoko. Je suis là pour tout le monde.